بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Dis, il est Allah unique. الله الصمد Allah, le seul à être imploré pour ce que nous désirons. لم يلد ولم يولد Il n'a jamais engendré, n'a pas été engendré non plus. ولم يكن له كفوا أحد Et nul n'est égal à lui. وما Bandeko balandi ya émission Risala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Avant toute chose et comme le veut la tradition, nous allons rendre hommage à Allah subhanahu wa ta'ala, souverain maître de l'univers. Dengue a pessimiste opportunité et souffle de vie afin que Tokora okutana encore aujourd'hui. Pour être Tokora ko partager na émission Oyo ya Arisala. Émission Arisala Oyo za koleka chaque vendredi na 17h, pérédiffusion nango za la mardi na 23h. Alors, le message de l'islam. Lelo ezali message nini otoye nango? Message wana ezali il y a 99e chapitre à 5 Coran. Otobenya on communément suratu Az-Zalzala. Chapitre O ya Zalzala et on a 8 versets. Bamsou bazali koloba bazali 2 versets. Ne banganga nzambe bazali kolobela. Toi Allah subhanahu wa ta'ala azali koloba nini? Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. Allah subhanahu wa ta'ala azaliko lobela biso par rapport na ba événement oyo ekoyaka, ba événement ya yaum al-qiyama ya mukolo ya suka. Allah subhanahu wa ta'ala alobi na tango wana oyo mokolo ya suka ekokoma ezali na basinyi na bilembe tele oyo boko banda komona yango, et parmi ba bilembe tele na yango ya mokolo ya suka zalzala idha zulzilatil ard zilzalaha, mabele oyo ekozwa secouement, ekozala secoué secousse mongo ya makasi, tremblement de terre ekosale makamakasi. Etango tremblement de terre ekosale makasi, nasima nango eloko oyo ekolanda wa akhrajatil ardu athqalaha, et à ce moment là mabele pe eko sanza maye mazali na kilo kati na ye, ça veut dire ba trésor babiloko ya kilo makasi eko utaka na se ya mabele ebimi libanda. Wa akhrajatil ardu athqalaha, et quelque part na katikati na al-Qur'an Qur'an al-Karim Allah subhanahu wa ta'ala zaliko loba isusu événement wana ndenge nini ekosala eyebisila biso que mabele ekoluka ko se vide na maye ezali na kati. Mabele ekoluka ko se vide na maye o ezali na kati na yango. Alors
na yango baulama bazali koloba banganga nzambe bazali koloba ezali pe la sens ya kolobimisa bibembe nyonso tu oyo ezali na kati ya mabele po ete ekoka koleka la jugement dernier. Na ba misusu balobi ezali le fait ya kobimisa ba trésor na biloko nyonso tu oyo ezalaka na se ya mabele oyo ya tina ekobimaka oyo ezali na kilo oyo ezali kopese lourd biloko wana nyonso tu mabele ekosanza yango. Et de là tokoya komona oyo babengi yango éruption volcanique. Éruption volcanique ekosalemaka parmi ba signe ya yawm al-qiyama. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Et tango événement wana ekosala tremblement de terre ekosalema. Et tango éruption volcanique ekosalema wa qala al-insanu ma laha. Maintenant mutu akobana akomituna na somo wana na émotion oyo akozala nango akomituna qu'est-ce qui se passe au juste. Mabele esa isusu nini po ekoka kosala makambo bo ekomi koningisa ekoningana basekusi ya boye uti wapi pe éruption volcanique oyo balarve ezali kobima na katikati ya mabele ezali kolakisa nini. Allah subhanahu wa ta'ala lobi mukolo wana ya jugement dernier mabele ekoloba wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Mukolo wana mabele ekolobaka ekosala matatoli ekosala témoignage par rapport na comportement na biso na ba agissement na biso ndenge tozali na awa na se ya moi ndenge tozali kotambola na katikati na likolo ya mabele oyo ezali ko enregistrer makambo na biso nyonso tuto kosalaka na katikati na biso ezali na bamisu baotambola na fier parce que bazuki bokonzi parce que babela bango bakonzi parce que azui mwa mbongo komona mutu akomi kotambola na fier azonyata mabele on dirait azomona ke mabele za na tina te nzoka mabele nyonso tu wana ezali ko enregistrer et mukolo wana ekosala matatoli ekosala témoignage yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Mabele ekosala ka témoignage ndenge nini ekosala témoignage bi anna rabbaka awha laha parce que nzambe oyo asala mabele nde ako inspiré mabele de façon que ebanda koloba parce que mukolo ya jugement dernier mukolo oyo ya tribunal ya nzambe ekozala mikolo wana ezali na bato mosusu bakolinga koya na mayele ya mabe na bamei nyonso tu oyo basala na katikati na mokili tango bakotelema liboso ya Allah subhanahu wa ta'ala bakolinga koya na mayele ya mabe koluka kokosa nzambe alors que nzambe bakosaka ete parce que ayebi maye nyonso tu oyo ezali na katikati na motema na yo et même clin d'œil oyo okosalela moninga mpona kotonga moninga mosusu nzambe ayebi yango ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah subhanahu wa ta'ala ayebi ndenge batu bazalaka kotongana na misu tina nini batongani pe eloko nini o bazali kotonga pe azali koyeba oyo ezali na kati ya mitema na batu ba intention na biso nzambe ayebi yango. Alors okokosa ye lolenge ka tango zali deja ko intentionné kokosa nzambe akokanga minoko ya bato tozali na 36e chapitre ya 5 Coran o to benya on communément sourate Yasin nzambe alobi al-yawma nakhtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mukolo ya lelo mukolo tokokanga minoko ya bato
pe tokolobisa maboko, pe tokolobisa makolo na bango na maye bazalaki kosala na katikati na mokili. Tozali kolo ya mabele ezali ko enregistrer ma nyonso tu oyo tozosala na minoko na maboko na biso. Obeti mutu likofi, obeti mutu mbata, oyibi eloko ya mutu, ozwi yango injustement, o escroquer moto, to pe ozwi mwasi ya bato, to mwasi oyo azali ya yo te, okomi kosimba banzoto nzoto na ye. Maboko ekoloba, yango ekoloba ekotémoigner ke ngai na salaki boye na boye na boye. E makolo pe ekoloba, ngai na kendeki pona kosala kindumba na mwasi tel, ngai na kendeki pona koyiba mbongo ya mutu tel, ngai na kendeki pote na escroquer mutu tel, na kendeki pona kende kotonga mutu tel, kosala complicité ya kodestabiliser mboka. Makolo ekoloba. Plus loin, Allah subhanahu wa ta'ala zali ko yebsa la biso lobi poso ya nzoto ekoloba. Poso no ya nzoto. Etango ekosala témoignage na yango, yo mutu oko condamné ye. Lima shahidtum alaina. Comment parvenir kosala ba témoignage ya boye? Ko bimisa sekele nyos. Yango eko déclarer Antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay. Ce qui nga seba déclaration oyo ezali à partir ya Allah subhanahu wa ta'ala oyo alobi saka eloko nyos. Ndende nya alobi bi anna rabbaka awha laha. Ako inspiré mabele po eko kakoloba. Eloba makambo nyonso to tozo sala likolo na yango. Otambola na fier na mokili keno yonde bangote. Allah subhanahu wa ta'ala lobi wala tamshi fil ardi marha. Kotambola kala mokili na lolendo te. Innaka lan takhrika al arda wa lan tablugha al jibala tula. Yo koki jamais kotobola mabele pe okoki kozala mulai jamais lokola ngomba. Pourquoi kotambola fier likolo ya mabele? Mabele ko funda yo. Alors Allah subhanahu wa ta'ala lobi yauma idhin mukolo wana lisusu bato bakobimaka ashtatan, bato bakobimaka mutu na moto azali kozwa bakobima, parlons de disperser moto na moto na nzela na ye. Tango éruption volcanique ekosalema, tango tremblement de terre ekosalema, batu bakomi kokima kobima bazokende wapi bayebi kutu place bazokende te, bazali kokende afuaje groupe ya bato ozomona bozokende kabo, ou bien bato mususu bakende na nzela ya nord, bamususu bakende na nzela ya sud, bato bazali kokima ndenge wana. Allah subhanahu wa ta'ala lobili yurau a'malahum po ete bakende komona misala na bango oyo basalaki. Alors éruption volcanique oyo Allah subhanahu wa ta'ala zali ko yebisa la biso na jugement de mukolo wana ya tribunal na ye, to mukolo ya jugement dernier, na tremblement de terre. Oui, ba scientifique ba okolo bakeno ezali catastrophe naturelle, ezali catastrophe naturelle. Mais Allah subhanahu wa ta'ala lorsque azali ko yebsa la biso, azali ko talisa biso na 4 dans le deuxième chapitre à 5 Coran, azali ko lakisa biso ke Seigneur na biso to yeba ke wa catastrophe naturelle wana oyo tozali ko kanisa yango ke ezali esukeli wana, quelque part ezali un avertissement fort kouta epai na Allah subhanahu wa ta'ala par rapport na comportement na biso to tambola nango likolo ya mabele. Ezali un avertissement fort parce que quelque part na katikati na al-Qur'an al-Karim tokomona ndenge Allah subhanahu wa ta'ala alobi sila biso alobi
wama nursilu bil ayati illa takhwifan. Na oyo Allah subhanahu wa ta'ala azaliko tinda tangu atindaka bikamwa na ye sale malokola ya ba éruption volcanique na ba tremblement de terre ezali parmi ba bikamwa oyo nzambe azaliko sale la biso atindaka yango po ete tozala effrayé tobanga ko commettre ba antivaleur oyo tozali nango na katikati na mokili. Tango éruption volcanique esalemi na kati na mboka na biso ezali un avertissement fort kouta epai na Allah subhanahu wa ta'ala ke totala etamboli na biso ne totambola na katikati na mboka. Pona nini tozobomana? Pona nini tozali ko contribuer na insécurité na est? Oui, ba rapport mosusu ezolo bakeno ezali bato ya libanda bamboka ya libanda nde ezali ko menacer biso, nde ezali ko boma biso, nde ezali cause ya bitumba wana oyo esali ke insécurité ezala na est ya mboka. Mais na ba rapport mosusu ezali ko lakisa keno biso bana ya mboka tozali biso pe tozali na katikati na maboko na biso pe ezali na salite wana to pe ezali na makila ya bato oyo bakufa ebele na katikati na est. Un signal fort ko uta epai na Allah arrêtez génocide wana ezali ko salema bo arrêtez ko contribuer na insécurité wana na kotangisa makila ya bato to arrêtez na onyo sotu ezali yakoboma population ya est, peuple congolais oyo bazali na est ezali na bato mosusu oza bazali ba complice ndenge tozali koyoka selon ba information oyo tozali koyoka ezali na ba complice awa na katikati na mboka. Donc éruption volcanique wana ye pamba te po ete ekebisa bino kolakisa ke Allah subhanahu wa ta'ala azali na nguya azomona bino makambo bozali kosala ayebisi na biso na katikati na Al-Qur'an al-Karim soki totangi yango liboso totangaki na suratul Isra chapitre 20 lecture le verset 59 et là tozali kotanga na suratul An'am chapitre le bestieux 6e chapitre à 5 na verset 65 Allah subhanahu wa ta'ala lobi qul huwa al-qadir ala an yab'atha alaykum adaban min fawqikum wa min tahti arjulikum. Boye baete Allah subhanahu wa ta'ala azali capable, azali na capacité ya kotinde na bino etumbu na ye kouta na likolo na bino wana eleko ya liboso wa min tahti arjulikum pe etumbu ekoutaka na bisika oyo bino monyataka na se ya makolo na bino, ça veut dire na katikati ya mabele lokola ba éruption volcanique oyo esalemi. Huwa qadir, capable. Comment boko tika ka mboka ezala déstabiliser boy ko déstabiliser mboka na insécurité pour de tout développer. Ezali signal fort, un avertissement fort pour être tokoka ko réfléchir. Wa tilka al-ayati nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Al-Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala lobi, ce sont des versets où Nzambe a révélé en haut afin que les gens réfléchissent. C'est le moment il y a qu'on réfléchir, to vani to réfléchir. Oyo to bani ko sala depuis kala bamboka bamula na mvula na bamvula. Oyo batu bazali ko kufa. Attention, kul huwa al-qadir. Allah subhanahu wa ta'ala azali capable ya kotinde la bino etumbu ko uta na likolo pe etumbu ko uta na se ya makolo na bino min tahti arjulikum, azali capable. Alors
oui solo oyo na katikati la verset oyo ezali ko parler sur makambo etali le jugement dernier, ou bien ezali ko parler sur makambo oyo etali bukolo ya suka ndenge ko sala ba événement nini ko sala. Mais ça nous parle aussi peuple congolais biso bana ya Congo to meka ko changer ba comportement na biso, to changer comportement na biso par rapport na ba anti-valeur oyo et si eli domicile na katikati na ba chef na biso les anti-valeurs. Comment ça se fait-il que insécurité ko umela kaka boye bitumango esale makatozo ba butu na makolote to ça la nini ba négociation c'est salemi ndenge na ndege ba ko sala négociation boye suka tozali komona suka lango ezate résultat moko ya malamu ezate. Alors Allah subhanahu wa ta'ala yebsi na biso attention, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, oyo nyonso tu akosalaka likambo ata soki ezali muke na mesure ya atome il verra. Na oyo nyonso tu akosalaka acte, akopose acte ata soki ezali na mesure ya atome, musala ya mabe asali yango na mesure ya atome il le verra. Akomona na akomona on eza na deux sens, hein? Sens ya liboso akokuta nango mukolo ya suka, ha mukolo ya suka okomona mbano nango to okozwa mbano nango, na sens ya mibale e okomona ici ba awa na katikati na mokili. Donc okozwa mbano nango awa na katikati na mokili. Quelque part ezali menace ko te pa ina Allah, tu verras. Et là quoi moto makasi ayebisi alobi roko osali boy okomona nde Allah subhanahu wa ta'ala alobi okomona tant que ozali kosala ozali ko promouvoir les antivaleurs okomona wana ezana no ebandeli na ebandeli wana ezali répression moko très fort oyo Allah subhanahu wa ta'ala asali biso po ete tokoka ko abandonner tous les antivaleurs oyo tozali ko promouvoir yango na katikati na mboka. Totika makambo ya batuerie, makambo ya koboma ya kotangisa makila ya bato pona kozwa misolo ya se ya mabele. Totika bizaleli wana ya koboma population, ya konyoko la population, ko vivre na ba insécurité, ba antivaleur wana ba génocide ezali ko salama. Nzambe asepelaka na yango te parce que makila ya moto eza sacré, vie ya moto pe eza sacré. Prophète sallallahu alayhi wa sallam ayebisi na biso alobi attention, ayebisi na biso alobi boye ndenge asa alobaki na pèlerinage d'adieu asali ba musulman basangani na bamboka ya kouta na bamboka nyos alobi inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha wa fi shahrikum hadha. Boye ba ete bakila na bino ezali sacré, ba bien na bino ezali sacré, et ba honneur na bino, ba dignité na bino, ba personnalité na bino eza sacré. Otozala droite ya kotangisa makila ya moto parce que makila ya moto ya sacré. Ndenge Allah subhanahu wa ta'ala ayebisi na biso to ana droite ya kozwa ba bien ya moto sans pour autant ko senga ye, sans pour autant kozwa autorisation. Ok, le bikeno kuna na est ezali catastrophe géographique, kuna ezali na ba minere bisika nyoso tu, alors tika to terroriser population, tika ete to tia bango na katika na insécurité afin que e permettre biso toko ga konduka mpiko ya mboka.
sans que ozwa permission, autorisation na bakolo mabele na mboka na biso ezali interdit et a sacré biloko wana. Allah subhanahu wa ta'ala apekisi na toma na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam akebisi biso tozala na ba comportement wana, na comportement ya kobebisaka ba réputation ya bato, parce que réputation na dignité ya moto na personnalité na ye et a sacré. Ozana droit ya kobebisa réputation ya moto. Biloko nyonso to wana ezali parmi ba anti-valeur o esenge na biso to banir yango na katikati na mboka. Na o nyonso to akosala kamakam ata soki ezali muke okotelema liboso ya Nzambe, okosambisama na yango, okomona na avant okoma epai na Allah awa na se ya mokili. Yokatisi ke no destruction oyo esalemi na katikati na ville ya Goma ezali kosuka kaka pour la population, ba population misérable, mais ezali pe na bato peut-être pe ezali na bato mosusu oyo bazali na complicité ya insécurité oyo ezali na katikati na mboka na est. Bango pe ba touché parce que Nzambe oloba akoloba pamba te ke bokomona et très certainement bato bazomona. Alors na ba événement o ndenge salemi islam ezali koyebisa na biso ke esengeli na biso tozala ko compatir na bato oyo bazali na bazali na ba situation wana désagréable, bato oyo bazali na katika na tristesse, bato bazali na angoissé, bato baza émotionné na ba événement wana tragique. Il faut tozala na compassion envers bango, to manifester solidarité, parce que soki mutu alongoli pasi ya moto ya moninga na ye awa na se ya moi, a soulager quand même peine na ye, a soulager tristesse na ye, a longoli ye tristesse, a longoli ye angoisse na amertume wa zali nango, a kotisi esengo na kati na motema na ye. Alors na mutu wana mukolo ya suka akozwa mbano na yango to mbano na ye, Nzambe pe akolongolela ye pasi to minyoko, akolongolela ye tristesse na angoisse oyo ya mukolo wana ya suka. Moment oyo ezali moment ya solidarité, tokoka kozala ensemble na population ya Goma, bandeko na biso oyo bazali kuna na katikati na Goma. Pourquoi? Parce que biso na katikati na islam, prophète d'Abisso Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a yebisi na biso alobi bandimi bazala comparable na nzoto ya moto, bandimi bazala comparable na nzoto ya moto. Soki par exemple lisapi ezwi sikama, pasi wane kosuka kaka na lisapi te, ekozala nzoto mobimba nde ekoki kozala na fièvre, nzoto mobimba nde ekobanda kosuwa yo, to mutu ekokoma okoyoka mutu pasi, pe oyoki nzoto na yo mobimba moyen ata ya kolala eza te, okotungisa ba nzoto mobimba. Nde bongo esengeli na biso to manifester likambo wana ezali likambo kaka ya bato ya Goma te, ya bato wana oyo bazali kokima te, mais plutôt ezali likambo na biso nyonso tu. To luka ndenge nini tokoki ko encadrer bato wana, to luka ndenge nini tokoki kosalisa bango de façon que baza pe na pose ya bomoi. Ils ont droit à la vie, parce que droit wana ezali sacré ndenge Allah subhanahu wa ta'ala a enseigné biso. Tosengi na Allah subhanahu wa ta'ala akoka kotia biso min alladhina yastami'una alqawla fayatabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum
wa rahmatullahi wa barakatuh. Kimi ya nzambe pe obote ya nzambe ezala likolo na bino nyonso tu bisika oyo bozali ko se retrouver. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Dis, il est Allah unique. الله الصمد Allah, le seul à être imploré pour ce que nous désirons. لم يلد ولم يولد Il n'a jamais engendré, n'a pas été engendré non plus. ولم يكن له كفوا أحد Et nul n'est égal à lui. وما أرسلناك إلا كافة